na bango délaissé lisusu te parce que toza na mokonzi ya mboka oyo atie makanisi na ye mayele na ye pe alakisi bolingo ya moninga ya koloba ke l'amour du prochain eza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akanisi alobi ke ba personne vivant avec handicap bakoki kotikala ba marginalisé libela te ye aye na ndenge na ye ya kokamba mboka ya kolakisa ke sengeli abimisa bato wana acha bango misu pe mokili mobimba eyebake bango pe baza na place na oyo etali mboka na bango. Parce que biso en tant qu'église de Jésus-Christ des Saints des derniers jours toté à bolingo et tout le monde qui a occasion pour na biso pour exprimer bolingo na biso envers nos frères et sœurs handicapés. Handicapé nyonso aibakeno eloko nyonso zo sala salango lokola mutu ya makolo mibale na kolongola barrière parce que non je suis handicapé. Kasivie na natonya wana posa bolingo Bamelike balobinga noto betatu na planète Vénus Mars et Jupiter Ousmane bamababa tata bandeko bana mikolo pe baleki boyi baketo wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bobuka na te boya ebele nganja na sina s'abonner boya ebele bobuka na te to sengi bato ba s'abonner ya mingi na Alors, dans l'émission Bisso, à Tozana Centre Funa, le ministre il a vécu avec handicap, il a rendre visite pour les handicapés à Centre Funa. Alors, elle se met à Kassi, autrement, elle se met à maman Urène, ministre Oyo. Azaka handicapé, asukwa handicapé, nyoso, ya RDC. Elle se met à Kassi vraiment, il y a comme mono, elle se met Oyo. Quand tu as handicapé, il y a Centre Funa. Alors, tu as c'est pas ça, c'est pas ça, à ceux qui opposent à il y a des gens qui handicapé, bazanaka, bazaka rejeté, bazaka abandonné. Il y a des gens qui opposent à action moko, il y a kitoko, awa, dans le Centre Funa. Tu as une émission oyo, peut-être une image oyo nenge et c'est passé cérémonie kitoko et za awa. Alors, on a posé l'action, le quoi thème qui tenté dans mon collègue, on a déposé bango à vivre et non vivre. Il y a encore mon collègue là, avec occasion, on a proposé un déconné, bilo quand colia, il y a colia, remet la perna pour te vivre malamu, la carte à Centre Funa. Miga baka, bandira baza rejeté, baza abandonné, baza inutile société, le nom baza important devant la population congolaise. Donc, bah valide bébé, bah temiwana, bah maman Irène. Nzembo qui toko vraiment et boye malamu la carte Centre Funa. Alors c'est un macasse vraiment pour du cœur. Fachi Béton, salut Fachi Béton, merci. Na occasion pour poser ce kioyo. Européen sa ministre de délégation je vais faire handicapé pour te à s'occuper makasi de handicapé nyo sombo kana biso. Alors merci vraiment Irène. Merci vraiment Irène na asso opposé à Centre Funa et reposer vivre de nos vivres pour les handicapés de la Funa. Vraiment merci Irène na asso opposé. Merci vraiment beaucoup. Merci. C'est vraiment comme on a awa. Les handicapés c'est important. Ils sont importants vraiment. Donc les qui bango, tu abandonné qui bango, le leur est important. La mise sur la valide vraiment. Mito comme on a awa, bah imagine qu'on peut déjà pas. Je vais quoi là ma. Vraiment action. Il y a qui toko yo propose à awa. Merci beaucoup ma Irène d'avoir opposé. Attends le centre Ebélé. Centre Ngil attends molaki, arrière hôtel émissaire au Salama. Attends le centre Funa awa. Pour reposer ma action qui toque vraiment. Yokan Zembo Nerobe Mama Awa. Ah, vraiment. Merci ma Irène, merci vraiment ma Kassi. L'action Oyo, opposé à handicapé. Attends déjà Mingi Toyebi. Il y a bon point dans centre Angil, il y a handicapé. Il y a Kuna, il y a un centre handicapé. Il y a Ngoyo, il y a Souksa Awa.
toyebi ndenge tomoni lelo mama toyebi esika mama soki akomi nzala esalaka nini ndenge tomoni mama kolanda na bacovid-19 malgré tout badifficulté oyo ezoleka na mboka mama atali alobi te nayebi ke na fete yango nazwaki te akotala bana te atali malamu alobi non nakobandela wapi nakita nao na terrain natala bana na ngai nayeba badifficulté nini ezali yango moni lelo mama ye lokola mama alobi na okoya maboko pamba te po mama ayeba kotala bana boye ayebi ke ayebi mpasi ya bana ayebi mpasi ya kobota ayebi mpasi ya 9 mois yango moni mama akomi lelo po aya kotala bino eske esengo ezali mpona koyamba mama ye wana aza kobunda po personne avec handicap azala considéré na etandi mobimba ya République démocratique du Congo tadi kozongisa honneur ya handicapé na bisika nyonso mama ozomona azobunda ndenge nyonso ata bakale ezali azobukabuka bakale po ke handicapé azala mpe lokola moto nyonso bisika nyonso toza koleka alors azalaki kotala non il fallait nakita na basuite natala nanu bandeko na nga bazovivre ndenge nini bazolia ndenge nini bazolala ndenge nini malgré tout bando memela ye maloba okelota isaye badifficulté tozali alobi nakokita kaka yango moni lelo mama akiti kati na biso na nsima na nga kosilisa tokozongisa maloba moke pa mama tokobeta nano maboko tokobeta mololo mama oyo baza bana na yo awa ezali centre CAP oyo tozali na biso na yo awa oyo ezali bureau ya social ezali awa oyo tomoni représente ya directeur azali chef du bureau papa na biso Crispin oyo azali koreprésente bino azali wana tobeti maboko mpona papa na biso Crispin tofandi tozalaka na la polisi parce que tozalaka menase kamisi bokofanda boye bato bakokotela bino bakosala alors ezali mpona sécurité je crois que nde omonaki honneur oyo ezalaki parce que toyebisaki bango mama azoya moto ata moko abima te yango omonaki bayaki mpona koya kopesa lokumu wana atoka biso bana na yo ndenge tozandi awa tozali vraiment na badifficulté makasi toza badifficulté makasi ya kolala banda kozomona babatima eza ya kotanga ndenge tozali soki meme ata moto ake boye okokende okuta banyei mpenza ndenge ebimi ti liboso ya baporte tuna porte na ngai na porte bamama na biso soki 4-5 bisika tozali oto ndenge ezali mbula soki ebeti mai moya ya koleka eza te ya les handicapés aussi oyo batambolaka na beki te donc moyen soki mbula ebeti fo bakanda komema ye na mokongo alors eza pe ya bahandicapé mosusu aza handicapé aza pe aveugle azali awa donc toza basituation moko ezali mpasi mpo na biso yango tosepeli koya na yo boye koza mama na biso tozali na kondima na elongo ya kosala ke konyata na yo awa makambo ekochange. C'était prévu qu'avant la fête, bakoya awa. Même avant la fête, tozaki mpenza likambo ya fête te. ezalaki ke na ntango covid esalemaki ntango ya confinement nga nasalaki projet moko nakotisaki na gouvernement mais na gouvernement tozalaki na bamakambo ebele yango wana nalobaki nakutana mpe na bapartenaire nakutanaki na bapartenaire oyo ayambaki ngai mpenza malamu ezalaki église de saint des derniers jours oyo bomoni papa na biso Didier aza kote na ngai aye koasiste mpo amona mpo ngai nalobelaki bango soki toza kosala yango bango nde bapesaki ngai oyo naye kopesa bino awa parce que ntango ya confinement wana nazwaki bademande ebele ya bapersone avec handicap omoni biso bapersone avec handicap surtout ya bacentre ezalaka soki tobimi te tokolia te eza bongo te ezalaka soki obimi oke odébrouille ti ozongi na poko ya bato balie
Alors na ntango ya confinement nga nalobaki bakolia nanu ndenge nini awa tokomi kofanda na ntongo ti mpo koza kaka na ndako bayobima eza te yango wana bango bandimaki kosunga ngai biloko ezalaki biloko namemela bino depuis mois de juin mais omoni baprocédure et puis bango bureau na bango ezalaka na États-Unis oyo eautorisaka ekuna mpe bazalaki frappe makasi na covid. Alors moyen basigné badocument nyonso ezalaki te baye kosigne yango na vers la fin de l'année yango wana mpe tolobi toya kaka mpo nzala esilaka te nakosi yango na ye lelo biloko namemeli bino loso namemeli bino semoule namemeli bino mwa makayabu mwa batomate bamaka biloko nyonso bokomona wana. Alors nakosenga na bino ate eza moke bokabola kaka parce que ndenge tozawa soki biso moko bandikape tokomi kosala injustice nani akosunga biso omoni faut tovivre na ndenge ya bondeko soki bandeko baza kosunga biso na ndenge ya bakristo biso mpe totalisa bango ke toza komerite bisalisi wana eza bongo te wana ezali deuxième chose na ngai naloba eza ke ndenge na ye awa kaka na bandeko wana ya église tosololaki mpe lisusu na oyo etali korefectionne bacentre parce que omoni maladi oyo ya covid eza maladi mpe ya salite totosa bamesure barrière totosa hygiène ya esika tofandi d'ici là tokoya mpona korefectionne centre tosi tobandaki réflexionnement ya bacentre parce qu'il faut réflexionner 12 centres na Kinshasa. Alors tobandaki na centre ya njili kuna esika bandeko na biso bafanda tokendaki mpe kosala epa bandeko na biso ya kitambo mpe toza kosala siko toleki topanzana na bisika ya bacentre nyonso na centre na bino. Eloko na kosenga na bino eza ke soki tosali mosala wana bozala mpe na botosi ya kobatela bisika na bino parce que kosunga bino eza malamu mais kobatela esika bofandi eza likambo na bino moko. Biso bato mwindu mingi toyebaka kobatela esika tofandi te omona basaleli yo lelo yo koluka baya kokomba esika ofandi eske eza malamu parce que maladi ntango ekoya ekotuna te nani asalaki esika ekoya nde koluka nani afandi esika wana. Donc toyeba ke biso toza bato mpe ntango bato bakoya bakokuta biso tofandi na esika ya malamu bato wana bakotosa biso so bazotosa biso te eza parce que bamonaka biso mpe bisika tofandi eza malonga te eza bongo te. Alors mpona biso moko komipesa kilo esengeli totosa bisika tofandi donc tobatela yango tosala ke bato baamfie bisika na biso. Donc d'ici là, je crois à partir de la semaine prochaine, bokoki komona ba entrepreneur bakoya awa mpona kotala comment tokoki kobanda misala ya kobongisa bisika oyo tofandi awa. Mais nasepeli mingi parce que lelo ndenge moko na mikomeli awa namoni ke eza quand même na baespace oyo tokoki mpe kotonga eza bongo te. Donc namoni ke tokoki kosuka kaka te na réflexionnement mais tokoki mpe kokapitalize baespace mosusu mpo tobakisa mwa bisika mosusu parce que naza kozwa bademande ebele bandeko baza na nzela ebele nayebi esika otya bango te mais so tomoni baespace mais eloko na koluka nayeba esika oyo kozwa yango ndenge esika oyo na epoke ya Mobutu yende apesa biso esika oyo tozwango pene te na biso mo tokanisi toyei kosala centre art te tozwango mpona président azalaki na ntango wana na affaire sociale e apesa biso esika oyo biso evangeliste. Nga na oyebisa bino ke papa Félix Antoine Tshisekedi akoya mpe kobongisela bino esika oyo déjà tozali kobongisa na bandeko na biso ya église de saint le dernier jour mais biso mpe na ndenge ya gouvernement na kozonga awa mpona totala bainstance ndenge ezali mpona totala esika nini tokoki kobongisa mpona kobakisa mpenza bandako mpona bandeko na biso mosusu oyo baza na nzela bakoka mpe koya kofanda na bino me bakoki koya na motolo oyo te
faut baya bakuta peza ke esika ezali peza ya malema toyokani na kosoba occasion excellence apesinga mpona lobamwa liloba biso toza bandimi ya église de Jésus-Christ des saints des derniers jours. En tant que bandimi ya Jésus-Christ et église de Jésus-Christ, tondima en église na biso qu'il faut toi appliquer mibeko bien ba commandement à Jésus-Christ. Et l'un des commandements où Jésus-Christ a été biso eza amour du prochain. Sur totangi Bible lobi que nazalaki na nzala omemelenge lelo baolia. Nazangaki esika kolala bopesaki nga ndaka kolala. Nazalaki na prison baya kotala ngai nazangaki lelo ya kolata bomemelenge mwelamba. Alors biso en tant que disciple à Jésus-Christ toujours essayer de notre mieux pour toi appliquer principe yango wana na mwa moto tozalaki nango na demande excellence asalaki tokangaki motema te tokaboli na bino. Alors elo tosenga bino na batravail au salama eza ke vous prendre soin na biloko wana au salama puisque ezo dépendre na bino santé eza na prité bozwa soin nango nde lakisi que bozo mériter confiance et excellence et puis peut-être soin nzamba sungi makambo mosusu ekoli koya oyo toli kosala ensemble. Encore une fois nasengi excellence merci pour l'opportunité apesi biso de travailler dans le ministère na ye et puis na souhaiter bino surtout bave le meilleur pour na année Toye to poser question par rapport au moni au côté handicapé le centre Funa au l'équipe un centre Angile pas handicapé. Alors Espagne peut ça handicapé on va qui délaisser négliger dans la société ya Kinshasa pe Congo Mobimba. baza na bango délaisser lisusu te parce que toza na mokonzi ya mboka oyo atie makanisi na ye mayele na ye pe alakisi bolingo ya moninga ya koloba ke l'amour du prochain eza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akanisi alobi ke ba personne vivant avec handicap bakoki kotikala ba marginalisé libela te ye aye na ndenge na ye ya kokamba mboka ya kolakisa ke sengeli abimisa bato wana acha bango misu pe mokili mobimba eyebake bango pe baza na place na oyo etali mboka na bango. Projet ni pe espoir ko sa handicapé ya Congo Mobimba o balanda yo minitso. Espoir ezali ke baza na kati ya mboka na bango baza na ba droit baza pe na ba devoir comme citoyen parce que ezalaka kaka droit te mais yeba ke nga pe ifo na tosa baninga bango nga pe batosanga donc toza biso nyonso bana mboka Congo développement ya mboka etali biso nyonso lelo mokonzi ya mboka alobi mutu nyonso esengeli a contribuer pour na développement oyo y compris ba personnes vivant avec handicap. Projet ba centre nyonso eza aussi la nyonso nous espérons ba centre handicapé. Aussi la papa. Projet pour soutenir les handicapés à Congo Mobimba. Il y a besoin de projet wana, il y a ministère avec handicap, c'est qui nous dégagne ni. Il y a besoin de projet wana. Bon, et cela est Sengo parce que biso en tant qu'église de Jésus-Christ des saints des derniers jours, toté à Kabolingo et tout le monde qui a occasion pour na biso pour exprimer bolingo na biso envers nos frères et sœurs handicapés. Donc Jésus-Christ a l'accès qui bolingo na misala na et puis pour nous c'était une opportunité de le faire. Est-ce que le projet ceux qui le lot continuer handicapés nyonso ya Congo Mobimba to kitesa kakao. Bon, biso to aider dans la mesure de nos moyens. Je crois que ceux qui nous ont pas ce sont makoki mususu et que tokoyu kosala ça on verra ce que nous pourrions faire. Alors président, le tout le monde maman miya ya kota bino awa na biloko no vivre le vivre et c'est une présence maman et awa centre Funa. Oui, c'est un abisso, ils ont vraiment ma casse attaque président. Comme on a que ba membre babanda kolela nana kosunga biso donc bamoni na poisa espoir ici c'est là qui parce que to meseni mingi le 24 le 23 nde batu bayaka kabela biso mais to moni ke ba fête l'équipe to bi que espoir ici to biso te soki to vivre ndenge nini mais na poisa na moni kaka coup de téléphone leli na yoki ke mama za koya na kamwe na ota o numéro nani ote ministre nazo kita kuna sikoyo sangisa batu nazo ya kotikela bino moi biloko na bino ya fête bo c'est-à-dire et pas na biso pour na ministre na to moni fête to ko bakaka ya yiko ko bisela biso fête ti lelo to ko bana fête yango vraiment to remercier Nzambe et puis Nzamba pambola protéger ye akoba na musala zali ko sala pour na personne vivant avec handicap to so senga na gouvernement ba soutenir ma case parce que mutoza pinza na ba idée malam pour na personne vivant avec handicap il faut ko soutenir mais bande ko na biso ba
handicapé kofungola miso ke tolongo na ba sentiment parce que biso to vivre mingi na moi ba sentiment mais tolongo na moi ba sentiment to ba keno eloko nini ezoya il faut regarder de loin parce que l'homme sage voit des mal de loin et il se cache donc ozomona ke eloko ezoya à la longue moi makamwa malamu ekozala parce que na landi ba réunion mingi to kendaka et puis ba bisika mingi abenga biso il y a des maloba lobaka na mona kezoko kisama et puis na sepeli makasi voilà nzamba pambola. Alors nini esprit de groupe ça va handicapé on va se désespérer yoko désespérer mais ndeko ça va désespérer kosenga nzela koluka luka je sais pas peut-être bango ndenge ba handicapé ko te ba fa une place moko ba on espère que gouvernement ça bango loka madame de mazi mieux la sali non problème eza koloba naza ko encourager bande ko na biso ba handicapé koloba que non un handicapé ce n'est pas la maladie. Nous ne sommes pas les handicapés mentaux, mais nous sommes les handicapés physiques. Il y a des handicapés, les qui n'ont pas de l'école, il y a des licenciés comme moi, je suis médecin aussi, et je suis promoteur na Zali. C'est un homme qui a créé à Kisangani, je connais Likunde, voilà. Handicapé nyonso aibakeno eloko nyonso sala salango lokola mutia makolomi bale na kolongola barrière parce que non je suis handicapé sala yango komona nzambe akotia maboko. Alors nous émission ya biso suivi motif officiel à de cette funa to tsolanda awa ndenge maman Urène ministre avec handicap a déposé va vivre les non vivre pour les handicapés. Alors tout le monde ndenge a passé action na et permettre bango que bako bongsa centre oya funa ba retourner comme supporter handicapé va malamu pour péter ça droit c'est un centre oya Angile. C'est pour cela que merci merci tout surtout dans l'émission yo bye. Kasivie na natondia wana posa bolingo Babeneke balobinga noto betatu na planète Vénus Mars et Jupiter Ousmane baba tata bande ko bana mikolo pe baleki boy baketo wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel bobuka na te boya ebele ngaja na sina s'abonner boya ebele bobuka na te to sengi bato basabone ya mingi